Yo présente nga na famille te, mais famille no de eyebi nga. Po so aza fille moko bien, a tonton moko bien kobota pe courage aye atelemi. Eh, bo eseme ke bika nde ezalaka. Soko yo bomba nga moto ko sa osala no erreur. Soko ba ba jeune garçon bongo. Neti nga Diane Malunda mwana panga na nga na benga bango balekana. Yo mwa lokola oyebi to oza motimi nzoka omikosa. Neti biso badina boye daya totimba te me totomboka. Soki olingi obanda okosa nga na mécanisme ya mibali nga Diane natangela bango classe mpe nayekola bino. Soki okosa nga na Nzambe alongola ko ba sentiment ya mokili. Faut oboya yango parce que oza moto ozokamba église mobimba. Okamba ye mosusu 70 mama, 50 mama. Soki yo moko mema oza exemplaire te. Yebisanga. Église e constater bien remarquer que pasteur akoma obima na protocole na bino ba protocole. Na bino ba modératrice. Bobongisa premièrement elateli na bino. Mutu mosusu azwamaka ne kaka na elateli. Omoni miso, miso ezala na makambo ebele. Miso elingi bilulalula. Yo obi koza protocole, faut que avant pasteur aleka, faut na yo protocole omema, omema pasteur. Omona yango, faut yo protocole omema na pasteur na ba Bible liboso ya chair. Olati ba jupe moko boye ekangi yo nzoto, yo mutu oza pe na ebele na nsima. Soki oto pasteur akotala boye, pasteur pe atala yo na miso mabe. Na suka nango, sœur Kinganji, landanga na bureau. Ntango olandi na bureau kuna oleza kaka ke osimbisimbi olamuka. Bakanga yango na sa makolo. Mpo nga mpe nazala na bacamarade ba pede. Bakanga yango na sa makolo. Nga naboya mobali na nga mpo azala na camarade ya lesbienne. Odie na kolanda bongo te, ye nde aza bongo. Diana, bango bayaka bakotaka, eh. Soso na bango, remarquer, babendaka ba polo, akota mokongo mabele ezala te, nzoka aya mabele na tolo. Mosi na nga kosilika te, oyo ka epe, oh, manzele. Endeni, ye pe so amemi nga pe na bar, abomi nga na mwa deux bières, nga pe namoni kaka. Batabila kolikobo, sambara kolimaka vraiment bosabone, sambara kolimaka batabila kolikobo, sambara kolimaka bata, MGTV ye, sambara kolimaka bata, mami mami wanza oh, oh, oh. Yoka, mama mami wanza. Dani Timanga, vrai noko, vrai tonton sola bien. Gauche droite, alata na pantalon quoi. Vraiment. MJTV, vitesse oyo wapi? Abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, mbote na bino nyonso bozolanda biso sikoyo na bandako na bino, na bachambre na bino, na bavoiture na bino, na babureau na bino. Bozolanda biso à travers ya chaîne o MJ Télévision ya ye moko la patrona, Madame Mami Wanja Motema Papa Misha Misha, hein? Donc lelo vraiment haute en couleur, toyesu kobeta bino masolo ya bolingo. Donc émission lelo haute en couleur ya lelo et ali 100% amour, 100% love, 100% bolingo, 100% mapendo. Donc tobeta masolo ya bolingo, ba réalité elekaka na ba love, ba réalité elekaka na ba couple. Nazanga moko te na plateau na biso ya MJ Télévision, naza na Diane Malundama, oyo aza moko, hein, ya ba chroniqueuse oyo basalaka ba moko ba journaliste plutôt basala ba émission ya sans tabou. Aza vraiment mieux placé na makambo etali bolingo na ye, vraiment nde tokobeta masolo oyo etali bolingo. Diane Malundama, bonjour. Bonjour. Boni santé? Ngolo Nzambe ka nde omona Sylvie. Diane Malundama, je crois olandi nani annonce na ngai, oyoki nde na bike lelo tobeta 100% amour. Donc a eza bolingo, a eza masolo mosusu te. Ah, eza kaka makambo ya bolingo oyo ta Nzambe atikela biso ya sa bolingo to vivre te. Faut tolingana mingi mingi po esalaka mwa bien. Il faut tolingana mingi mingi po esalaka mwa bien nde kaka olobi. Diane Malundama, soki nazongi kote mosusu na Bible, Bible ezoloba ke, bazoloba ke Dieu est amour. Kaka na Bible wana bazoloba ke aimez-vous les uns les autres. Mais apparemment lelo ba bolingo ya lelo ekomo memela biso ba tension, ekomo memela biso ba estomac, ekomo memela biso ba AVC, nyonso wana eza pona nini? Eza po ndeti mibali. Bakota na esprit moko oyo adage oyo na Bible alobaki, roi Salomo azala na mwasi moko te. Yango eza eloko moko etikala mpa mibali. Mobali aza na droit kozala na trois femmes, quatre femmes, oyokaka cinquième bureau. Nga kundi omoni nga boye, nazalaka sixième bureau. Mibali nayebaka te soki Nzambe asala bango na estomac copal, na motema oyo ezalaka na mpasi te, ezalaka na choc te. Nayeba te soki apart ya choc yana efandi kaka mpa na biso basi. Mibali mingi lelo omona ana mwasi nyonso otali ndeti Diane Manunda maboki ezuleka bambanda, nayebi te mbanda na otrompe na nini, na tai mpo na kitoko ya mosu naleki na ngai ye, na comportement ya mosu naleki na ngai ye, na mayele ya mosu naleki na ngai ye. Soki nayebi te yo so olandeli nini, yo bazalaka soki omotake mibali mingi boni boye ko na Bible kutu ye mo roi Salomo abotaka na combien les femmes? Donc eza raison moko boye mibali balingaka babimela. Donc mobali aa na droit kozala na basi misato, 4, 5, mais yo mwasi so omeki kaka kozala te na relation, surtout nga Diane mama. Donc façon bapanzela osango ntina famille ti mpe bacamarade, omoni camarade no wana azalaka na camarade ya bana mibali, ye bana mibali penene baya kosala nini? Mais yo mwa yo mobali wana droit kozala na bacamarade ya bana basi, so otuni tosala ne mosala moko, yebi te ke kopo epesanga mbongo, esenga fo nazala na mwa mwasi. Berere mingi namona na mibali yango wana mpena Sylvie, nga mpena mo basi mibali mpena yaya na baya bino te, boya bandeko na nga, boya bamibali na nga, mpo nga nalinga mibali makasi, mais comportement ya bino nde komosala kende singa Diane Malunda maboye na baye bino. Mais eza mpe na basi mosusu, bandeko basi mosusu oyo lelo bazobelisa mpe mibali ba AVC. Ne so totali na poto ya makambo wana eza mingi na poto. Omona mobali azalaki na ye bien, abengisi ye mwasi, azalaki na Kinshasa, mobali abengisi ye mwasi, akomi na poto. Ale mwasi ntango abandi mosala, akomi kolakisa mobali ya minene. Mwasi abomi libala, ntango basali badivorce, partage ya babien, mwasi ake na nyonso, mobali atikali eloko te. Aye mobali ntango atika bo akomi oraisonne badepense oyo ebele asalaki mpona kobengisa mwasi aya na poto, badepense ebele asalaki mpona kobala mwasi. Ale mobali akoki choc te, esani epesi ye AVC. Omoni te ke bachoc wana eza kaka kote kote ya mibali te, ke bapesa bamama bachoc, biso basi mpe toshokaka mpe mibali. Mais ezalaka mingimingi, Sylvie, bato bapesa moninga choc ezalaka mingi na ngambo ya mibali. Mobali apoto so omoni azwi choc makasi, so mwasi aboyi ye, le plupart ezalaka na mibali oyo badependaka na basi. Oyo mpena moni ke nga nde mpena na mobali nga mpena nafuta biya uta kina ya poto, so amona poto mpo na nga bon, nayebi te mpo mobali azangaka nzonzingi te. Mobali ye azalaka te na mwa réserve ne mo boye mopanzi. Ngai mibali namela bango mbondo te. Ngai bapaster mpe baa na banzonzingi na bango. Surtout kutu bapaster komeka te. Oya mpena bolimbisa nga bahomme de Dieu, nalingaka bino makasi, na porta bino na cœur. Nga alingaka mingi bapaster. Paster eza kombo mo paster aya na nzoto ka nde bafrançais babiki le chair est faible. Paster akobima na protocole na bibongo te, bino bapaster bobima na baprotocole par rapport makambo yango ndenge ekendela, po paster mpo oza kaka mwa mobali, eloko echange te ke opo aza paster nde elongoli ye basentiment nzoto, non, aya nango. Mais ce n'est que normal, pasteur père moi bima na protocole, parce que ka Bible ana yango moko ba nde ocho ba tout à l'heure ake Bible ezoba que l'esprit est bien disposé mais la chair est faible. Tant que biso nyonso toza ba humain, toza na sang rouge, c'est normal to sumuka. Ah, mais c'est pas dit que ce babi que la chair est faible, hein. Il faut que komitika, il faut ça n'importe quoi. Non, quand Bible là sous côté monsieur ba fouiller l'impudicité. Donc quelque part impudicité eza mabe. Donc pour na ngai vraiment, eh ba nzonzingu wana epesameli na ba pasteur te. Eza kaka mpona bapaster te, ya mpona bana mibali, mpona bapapa nyonso, mpona batonton nyonso. Bino bato boprépare fiançaille, boprépare libala, fo ozala fier na oyo oza na ye. Ndeti paster, bien sûr nde balobi ke le chair est faible, mais fo osenga na Nzambe alongola ko basentiment ya mokili, fo oboya yango, parce que oza moto ozokamba église mobimba, okamba ye mosusu 70 mama, 50 mama. So yo moko mema oza exemplaire te, yebisanga église econcentre bien, remarque ke paster akoma obima na protocole na bino, baprotocole na bino, bamodératrice, bobongisa premièrement elateli na bino. Motu mosusu azwamaka ne kaka na elateli. Omoni miso, miso ezala na makambo ebele. Miso elingi bilulalula. Yo obiki oza protocole, faut que avant pasteur aleka, faut na yo protocole omema, omema pasteur. Omona yango, faut yo protocole omema na pasteur na ba Bible liboso ya chair. Olati ba jupe moko boye ekangi yo nzoto, yo moto oza pe na ebele na nsima. Soki to pasteur akotala boye, pasteur patelo na miso mabe. Na suka nango sœur Kinganji, landa nga na bureau. Ntango olandi na biro kuna oleza kaka ke ofrande ekoti ya combien, esuki na efrande te ekomi mama omoni yo mpena nde ozalaka boye mama. Je salue toujours babi napesi mbote na pasteur na nga, nalinga yo mingi, je vous aime pasteur. Oza ba oza genre ba pasteur oyo te oyo nga die nalobela. Eh, nga nayebi pai na nga a papa moko surtout a respecta mingi basi. Ye azwaka mwasi aza mwana, mwasi aza ndeko, mwasi aza yaya. Nde nalingela adadi na nga. So aye mwa fanja benga malunda mayaka diani yaka. Nalinga yo mpo ozala boye. Mwana nga mako linga koloba loba mingi ozala moto akanda mokuse. Moza bilo mo ebimisaka esunga nga. Ba papa na nga nalinga bino mingi. Surtout nga na respectaka ba papa molimo oyo babengi ka pasteur. Oyo mpenza asololaka na Nzambe na ndenge ya solo, na ndenge ya jete, mpo moto ayebi mpenza Nzambe na ndenge ya solo akosala ba aventure wana te. Yango na préféraka ba pasteur bazala ba marie. Omo pasteur ntango oza marie, faut mpona mwasi moko ya bien, mwasi oyo atondisama na kati ya parole de Dieu. Obosanke ba pasteur oyo ba ba marie bango nde baosala ba aventure ebele na ba église. Oh mama, so oyebisanga bongo ba esengo olembisanga kosambela te. Mais oui. Te pasteur oyo aza marie wana mwasi na opesa mpe mwasi mwa role moko na kati ya église pa jouaka. Mama, faut ozala mayele, surtout na bapapa oyo balingaka mingi o o ye kundi aza bazalaka ne pede. Keba na ba pede pene mibali na bino. Yo, Diane, o soulever point moko très important. Tobeta na likambo ya phénomène double sim. Mobali aza na mwasi mabima asu na baninga ne mibali mosusu. Eloko nini vraiment esala bon? To yo omoni ke ba oza mwana mobali, baninga no mibali bazwaka yo babeta ko na nsima. Mpo na nga tant mieux otikala no na vie na yo wana ya homosexualité. Ça ne sert à rien oya susu olinga mwasi ya batu alokomi ko tromper yo oza na ye ale ozokenda so pe baninga no mibali. Ezala na nini mwa mobali, mobali kitoko. Oza na makambo nyonso, ba option nyonso mobali azalaka nango. Ma baninga no mibali bazolingo kuna obima lokola mwasi eza nini? Ezala complexe. Ndesi nga Diane Malundama na benga yango eza complexe. Mobali mwa bien, mobali mwa tonda, mobali mwa aza ba critères ya mibali. Wana oka normal, ka normal na kibonzambe ka boye. Osepeli obima ka na ba pede. Ignorance. Ndeti nga pena ko na yina kutu lele pena mobali na nga. Oyo azalaka ne lesbienne mbasuka. Ki lesbienne no pa bino. Ki lesbienne no pena mobali na nga te. Poso longoli mobilamba mobali na nga adobe. Poza ade mabele. Mbasuka. Nga na boyaka. Nde moko na ba jeune alobaka, oh, te, aneka, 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 aneka nini? Poso ka gumbami obamba. Naboya na nga ba pede pene mibali na nga, naboya na nga ba lesbienne pona pene mibali na nga pe pede pene na nga koya na yo te. Poso na simbi, na simbi, o varier. Donc oya te nga na camarade na nga ka ya mwasi, na la camarade na nga ka ya mwasi, na la camarade na nga ka ya mwasi. Alors mobali na nga pe faza camarade ya mobali. Koyela nga te o nga nde moni nga boye yaya. Oye bango babeta ba bango boye. O nga pena nde watu ka kota mkongo akima mabele. O nga pena nde na boye. O yo pena yaya to amomi. Pena mobali na nga nalinga ba lesbienne te. Pena mobali na nga pe nalinga ba pede te. En tout cas bolimbisa nga ba tati Ketcha nalinga bino mingi. Bolimbisa nga ba tonton Kinganji. Mais pena mobali na nga nalinga na ba pede te, nalinga pe ba lesbienne te. Po bana bino bato mabe. Boyaka ko tourmenter bato, boyaka ko bebisa ba foyer bato. Nga linga na bongo te. Nalinga te yaya. Sikoyo Diane Malunda ba. Ah to to do émission lelo ezaka 100% amour, 100% love, 100% bolingo, 100% mapendo. Sikoyo mwasi oyeba ndeni ke mobali oyo alingi nga, mobali oyo nda ye pembeni na nga aye mpo na amour moko vrai, oyeba ngo comment? Na oyeba ngo na ba actes. Eza mutu mutu mobali na nga so alinga nga. Mutu nyonso to atuna ye. Tonton chéri, mobali ya Diane directement faut tala. Mobali ya Malunda ma faut tala. Parce que mobali na nga nga na mwasi na ye. Oyo ezalaka mobali ya Malunda ma boni ko oh un petit mot bo ah. Wa ba pechana, ah ba pechana, ba pechana. Wa suka azali na bolingo te. Popa na nga oa mobali na nga quelque part bowanga na no nga wa pena bolingo eza te. Nayeba mobali moko boye nazalaka na ye kala à l'époque hein, na ba 2000 kinganzi. Mobali wana banda olinga te babenge na kombo na ye. Po bozala ne bien po kabelo mbongo fo benge ka malundama. Na banda oyoka bien moko soki obengi ye na kombo na nga. Soki eloko wana ebanda omatisa nga ba vitesse ba dose nakoma kolingi na bandeko na ye. Soki journée mobimba namoni ata leki ne moko te na ndo yoka mabe. Na comprena ke aka mobali na nga banda olinga nga na bolingo solo. Eh, phénomène oyo eyaka mwasi azwi mobali, mobali alingi ye, apresente mobali na famille na ye mobimba. Mais kota mobali na apresenta mwasi na famille na ye te, ayebisi mwasi ozala calme, nga moko nayebi yo, talela nde ngai nayebi famille na nga nde bazalaka, so namemi yo sikoyo ekocree desordre, baloba makambo boye mpo badécourage yo. Est-ce que eza important mwasi alingi mobali, mobali ayebi famille ya mwasi, mwasi ayebi famille ya mobali te, c'est possible? Neti mibali ya bongo nga namona bango, d'abord limbisa ngai ya ba tonton. Mibali ya bongo namona bango ba sens te. Po ntango obombi nga na famille, obombi nga pa ba camarade te. Ntango famille eyebi na nga te, eza yango bien. Mais obombi nga pa ba camarade te, obombi nga na nzela te. Eza mutu mosusu aye aza camarade aleki na yo, soit camarade ya ndeko na yo, soit camarade ya cousin na yo. Amona yo mingi mingi na fille moko boye. Peut-être akobeta pe lisolo. Namona grand frère na bino alekaka na fille moko bazalaka boye, azalaka boye. Oh, namona ye batambola na fille yango mingi. Azalaka mwasi na yo to azalaka relation. Peut-être cousin na yo to cousine na yo akobaki, ah, nayebi pe te, mais biso nde alakisa biso mwasi te. Mais suka nango yo tokoba totambola na nzela, cousine na yo avandi na coin moko boye, mutu moko camarade na bi, te grand frère na bino ngo ye wana, eh, mo fille yango, ta ye wana bazalaka ne mingi. O comprend te, yo présenter nga na famille te, mais famille no de yebi nga. Po so aza fille moko bien, a tonton moko bien kobota pe courage ya telemi, eh, bo eseme ke bika nde ezalaka. Soko yo bomba nga moto ko sa, o sa no erreur. Soko ba, ba jeune garçon ya bongo, neti nga Diane Malunda mwana panga na nga, nabenga bango balekana. Yo mwa lokola oyebi, to oza motimi nzoko omikosa. Neti biso ba dina boye totimba te mais totomboka. So lokola bando okosa nga na mécanisme ya mibali, nga dia natangela bango classe pe nayekola bino. Soki okosa nga directement na comprendre yo na aseka. Kosakana to osakana yo, olia to olia yo, mea to mea to kabula. Peut-être na kati ya motema na nga nazo pe bolingo na napesa quelque part. Donc yo to okendila ka bongo, so na comprendre ke okomi mbamba na tutani so pe na na mutu aleki yo na ba niveau na ba degré, yo kei nga pe na tika na nga na mutu wana. Diane Malundama, eloko nini esalaka mwasi akoma infidèle? Bazali na mobali bien, mwasi azalaki fidèle et après mwasi oyo ekoma infidèle. Eloko nini vraiment esalaka bongo? Esalaka bongo na comportement mibali. Nga alinga yo oyebisa bato ke olingaka no nga te. Natiki, fille wana natiki ka te. Ye mwa ya ya kana linga ye ka pona bon nasepelaka soki oseka nde ba forcette nde ekota ke nalinga ye ka pona nze eyobi pe nda elo esepesi nga asepelisa nga pena plutôt so olati loa mikuse makolo ne kaka nde ezalaka donc yo kaka makolo na nga moto esalaki po osepela na nga donc monoko na nga nde napesa yo bise esepelisa yo te donc emo nde nazalaka so nalati tobima totambola nasepelisa yo te emo nde tozalaka no likolo ya mbeto nasepelisa yo te donc yo osepelaka na makolo na alors fo nga nakata makolo natikala koka yo tika na makolo fo nakende soko na moto akosepela na kobanda genou ti likolo mpo na yo mobali te mpo na yo bien te nga nalapi nga tozalaka ne quartier moko fille tovanda ne quartier moko alela bapede ye azalaka na camarade ya bapede mobali nde so ayeka bandi otomboka ndesi nga mpe pena na viva na monde ya kisongisongi eh. So mpe ka mobali na ye nga biyaya okomprenaka te bapede na bazala baninga no mibali opemesa ozwaka te oyo otikela bango kaka tan e nyonso na mwasi no mpo ani oyo te malundama bana bango bapede ndesi bapede yaya mokolo yako okuta oyo abengaka pede na mwasi ne na kati ya chambre mokolo yango apesaka nga baraison na bomoni pede so osimbisimbi olamuka bakanga yango na sa makolo mpo nga mpe nazala bakamade bapede bakanga yango na sa makolo nga naboya mobali nanga mpo azala na kamade ya lesbienne odie na kolanda bongo te ye nde aza bongo bango bayaka bakotaka soso na bango remake babendaka bapolo akota mokongo mabele ezala te nzoka aya mabele na tolo mosi na nga kosilika te oyo kayebi o manzele endeni ye mpe so amemi nga mpe na baka abomi nga na mwa debiere nga mpe namoni kaka pire mobali na ya mokolo nakuta na bango na douche Nayebi se eh, bozala nde ongabi oh, bozala nde na posa nango oafi ya complexe zongo loka normal soki okataka bakwafi olataka bakupa minene otie basket olati polo okotisi tolo eh, mama ngabi ozala na mobali te. Nyoko opesa bapapa bongo conseil eza premièrement bakisa na ebebisaka na mibali so omesene yango mingi obanda oyoka sikoyo mpo nazala bien na mwasi na nga fo namelaka akisi wana ok ebebi so kimobali kimobali no nyonso operde yango, opesi confiance na kisi na bapapa oyo bozalaka ke oza mwasi na mbetu, mwasi acomprendre te ke fo natsa boye, fo nazonga boye, oyo explike mwasi so oyo oyebisi e nditi fo explika mutu. Tosololaka mwasi, tolongoli bilamba, tovandi na mbetu, tosololaka, tozala mpena mwa une seconde ya masolo. Mais mosu mpe ya pression eleki, mwasi azotia shosho e yo nde nini, ndeni owumela te boye, ndeni yo soki moko boye automatique a nini nesi tozoke babenga yango nini, toke maluku, tokomi kaka na quartier boye, olebi na yo ole tocontinue, yo continue te, tosukaka kaka na quartier 1 mosusu oyo te, ngai na yo tosukaka kaka na Masina na Pascal. Omoi teke pression wana soki eleki, mama azotia papa pression, etina papa sani akoma omelamela babiloko wana. Bon, komelamela biloko wana eza yango, eza yango bien, mais ndeti mpo na ngai Diane Malundama boye, eza mabe makasi na batonto balingaka. Bon, eza bato mosusu awumela ne te ndeti nga komona, nabenga yango soulagement. Oyeka moko tata toleki deuxième kundi, nalinga mpena na bandi olela. Sikoyo yo volelisa ngai mpo omelaka bakisi wana, esala mabe. Mama fo mesana mpe papa na baforme ne wana oyo Nzambe asalela ye. Kolinga taka emelako bankoro yango. Moni lelo biloko wana epesi chance na badocteur mingi basalaka bakisi ya bokoko, bavwamisi bango, basombisi bango bamapango. Okende boye, docteur babetaka lisolo ya ngai na soko oyepa na nga, nga soko oyepa na nga mpo na force oyo Nzambe asalela mibali. Mibali bazala so na baforce wana te. Mosuku takoma nga ava nabeta pena pete na fona mela nanu bawiski, ameli pena wiski na façon moko, atieli etumbaku, atieli etumbaku. Donc akoma esala nini? Eh. Oyebi makambo batumbaku te. Moto mosusu apesi kaka aza bio tumbaku ezalaka bien mpona sinusite. Pardon, tika wela oyebi de omo mambali ya batumbako eya mpona sinusite, eza bien. Apa sinusite mpena epesa pression mpa mibali. Nga avanda na mibali, nga natanga ekole ya mibali, nga nayebi mobali mosusu abi bien fo nga nakende na momia na bien fo namela biamba. Mosusu abi fo nakende bien fo nazala mpena daya na kema tumba kosala kitoko makasi eyaka mpona sinusite, etetala mpe sinusite, mais koto na mpe chauffe makasi. Donc esalaka mpena bien. Donc bajeune fille, bajeune bamama, bajeune sœur, bolingela mobali nde oka na forme wana olingela ye. So emoni kolinga ozala eloko mosusu mpe motu fo amesana nango. So ndeti ozala moto ya bavitesse, obi olingi ke te nga mobali nanga fo toyaka na ndenge moko ba bavitesse, omeki oexplike mobali na omoni mpo vitesse ane ye fo okende na nini boye, fo osala boye mi mi caresse, osise nga, osali nga boye, ozosi nga boye nde esalaka bien. Kolingaka te mobali ava akóma bisika yo olingaka fo amelelo ba bakisi wana. Bakisi wana ebebisaka nzoto ya mibali. Eloko nyonso excès nango ezalaka mabe na nzoto. Diane Malundama, amoi Dani Chimanga osanga sinke tokomi na suka émission ya biso. Conseil nini okoki kopesala bapapa oyo na baka bapapa monde entier, surtout beaucoup biso bandeko na biso bacongolais oyo baosakana na basi, baozwa biso basi lokola bainstrument, bapapa oyo bazoniokola mitema mwasi? Mwasi alingaki yo na bolingo ya solo, mwasi apesaki yo nani motema nde mobimba, mwasi apesaki yo, alakisaki yo fidélité, mais yo okomi kotrompe, okomi komona lokwa yo nde oza yanke, yo nde oyebi mingi. Conseil nini okopesa na bapapa wana? Conseil bapesa bango na monde ya bolingo, yanke azalaka te, yuma mpe azalaka te, surtout eloko oyo yo omona ntina te. So moto mosusu azwili yongo, oyebi ke epesaka mpasi. Nga azala na mobali moko, nazwa ye shida, bo shida oyo nde banda okabela mbongo. Mokolo bazwaka ye mpa mwasi ya solo oyo banda obenge shida te, nalela, nasimba motu, na regrete ba 20 $. Ya mozwa ovandi piaka boye, oyokaka: "Alo Malundama, leka boye, ozwa boye." Suku ah, Nzambe, shida na nga kende. Suku pesi moto oyo azwaka ye bolingo ya solo, akabela ye ndenge nini? Na perde bolingo ya solo, na perde makambo ya bien, na perde makambo ya kitoko mpo nazwaka ye shida. Bapapa oyo boza batonton, bajeune papa oyo omoni ke ezosimba te na mwasi, linga mwasi na bolingo ya solo. So omoni ke esimba nango, tovandi te, tokati poso, noko omemaka ye na ndenge asima mabe kuna, baliso ano nsima malamu. Mwasi na espoir na obala yo, yo tosala boye, tosala boye, mais yo moko bwa nsoso ovandi, oyebi ke mwasi oyo tokenda biso mosika te, tosuka kaka. Surtout nga kutu, bato balakanga oyo mpena basiranga dena na obala yo malundama, yo nde, yo nde, yo nde, yo nde. Lelo tokoma bacamarade misuku na nzela, nalobisaka bango te. Mama, kozala na confiance oyo mibali bayaka te na ide kaka kenda bapo biso basi tosutukila mabala. Soki kaka ke bakobala yo, moni oka lokola ekomi fin du monde, eza yango fin du monde. En tout cas, bozala wana mpona basi na bino. Bolinga mwasi, mobali linga mwasi na bolingo ya solo, mwasi mpe linga mobali na bolingo ya solo. Totala nde Nzambe akomemela biso. Tomona mpe bato mosusu bazala na se, Nzambe atomboli bango lelo mpe esimba. So mpe esimbi te, eza yango malchance mpo na yo. Ntongo opesa mokongo, Nzambe atindi yo mpe moto ya bien, esimba nango. Ah, badédicace na baye nyonso balingaka yo. Ah, bambote ebele. Babi na Sarkozy mokonzi, babi mobali ya Shoko Aigle, babi lisu likolo ya lisu. Pourquoi mpo na Dani Timanga, eh, babi moluba solo. Merci na mama Kabuku Pélagie, babi bonne guérison à toi. Pourquoi mpo na Naomi Malundama na kati ya Lubumbashi, babi poto nde bimi ekiti na kati ya Lubumbashi. Pourquoi mpo na Merlin Mek, eh, babi Matadi mobala mbije, eh, die na ye ozela bakodika ekota po esala bien. En tout cas, nalela bino trop. Voilà, tokomi na suka émission na biso. Napesi merci na bino nyonso bolandaki ngai. Merci na la première dame d'Orléans, madame Mami Wanja Motema, papa Misha Misha. Merci na Dani Chimanga, coordonnateur ya chaîne oyo. Merci na papa Chibel Ebo Rigan Chipamba Ebulema. Merci na ye moko Kelly Kungiston depuis Mwanda. Nga na bino tokutani mikolo ezali koya mpona nouveau numéro ya émission na biso Haute en Couleur, MJ Télévision. Bonzambe toujours, bye bye. Batabila kolikobo sambara kolimazapata, vraiment bosabone. Sambara kolimazapata bina kolikobo sambara kolimazapata MGTV ye sambara kolimazapata mami mami wanza yoka mama mami wanza. Dani Timanga, vrai noko, vrai tanta sola bien, gauche droite te, alata na pantalon quoi, au moins. MJTV, vitesse wapi? Abonnez-vous, abonnez-vous.